Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous captez bisous partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Cometox, 207 de la presse. Merci beaucoup la confiance na bino, merci beaucoup. Ndenge mopesa nga ba encouragement. Voilà, et ça vraiment triste na moment oyo eh, tozolela Suzy Bantu et bauti koapprendre biso kaka ndenge nauti koannonce na page na nga wana ke eh, frère na biso aîné na biso eh, mwana na biso mwana na bino grand frère na bino ya koko autrement dit kokodioko atiki biso un artiste comédien ya mboka oyo oyo bazali kolela ye na miniti oyo toza na résidence esika oyo ya koko azalaki kovanda na lopango ya famille et puis bozomona wana nous sommes à lingwala eh, esika oyo toye kozela bino baimage parce que mosala na biso ezalaka topesa bino sango par rapport ya mosala ya maye oyo ezokomela eh, na république démocratique du congo voilà toza na mpasi oyo na moment oyo toperdre des comédiens susi bantu akufaki lobi et puis lelo lisusu ya koko atiki biso au moment nazoloba bokozwa bainformation nyonso tozopusana pembeni ya tomoni vie na biso chaka congo aza wana topusana pembeni na ye toyoka ye ndenge akoloba ezalaki ndenge nini ye koko atiki biso ndenge nini eh, artiste comédien kokodioko akufi ndenge nini abelaki lisusu ukoma donc tozopusana pembeni na ye mpo to pesa bino maloba oyo akoloba merci beaucoup na bino tout bozo soutenir biso na monde entier merci beaucoup na mama sele kisoka obengaki nga vraiment chéri bokufeli merci beaucoup na euh, sandrine bebonga merci beaucoup ozo compatir toujours na biso elongo voilà tokota na kati mpo tozwela bino baimage ya mwana yaya koko ya liboso epuis na vie na biso chaka congo aloba par rapport ya liwa ekomeli biso merci beaucoup bongo ataka mpisi abimi akotika mpisi abimi akotika mpisi abimi sikoyo turo nde bakomelaki ye bakisi bakisi aza komela yango na ndako nde sika aza komela bakisi nga kutu nde nazali kopesa ye bakisi wana ye azomela hmm. mokolo mosusu mwana alobi te papa libumu ezoleka mwaye napesa ye kisi nazopesa kisi oyo ya bokoko mwaye amela na kisi wana eza te nabi hmm. sava tokati kisi wana abandi opesa nani ya diare wana ekati nde sikoyo tozongeli kopesa ye lisusu kisi wana hmm. sikoyo na butu nayoki kaka bazotoke ndako joel azotoke ndako yaka tala yaka tala yaka nano yako na otala papa soki aza ndenge nini namoni ye papa lokola aza te bayine wana nabimi ntango nabimi nakomi kuna mbala moko natali papa ngabi joel tobandika kolela kaka wana tozolela ngabi joel papa aza lisusu te papa sakini nde kobanda kolela wana banda iner 4 heures nde bakei na ye na morgue. Voilà. En fait, ça combien de jours depuis que nous te dérangé na sima mikolo? Mais mikolo azalaki mpenza na soki otali ye okomona te ke azobela me mpo na kokonda okomona kondi me mpo na oyo ezalaka kosala sale wana le mosusu motu le mosusu kosala salite na bilamba na ndako ezalaki kosala lisusu te hmm. kaka ndenge kutu mwana azobongisa azalaki mpenza bien na nayebi te na ntango oyo bolelo kaka nde baye na butu wana nde babengi soko papa kutu assistance ya bandeko na ye ya rtnc ezalaki quand même lelo te depuis ke mwa nzoto eningisaki mwa moke na epuis euh, baartiste comédien te ngai namonaki kaka mbala moko bayaka mpe basalelaki epai na ngai lokola deux fois hmm? Soki masamba soki nani nde ayaka deux fois wana asombeli ye mwa bilamba asombeli ye nani eponge basombeli ye badra nde ayaka kotika wana me biloko yango nyonso ah, ebeba eh, ebeba nyonso ebeba hmm. moya kolata yango mpe lisusu eza te nyonso kutu ebwakama na yango liloba na bandeko noyebisa bango nini puke totika yo mama bandeko na biso nyonso na baoyo baza na mikili na baoyo baza wapi bayeba ke toza na matanga ekweyeli biso ya papa leki na biso kokodioko nde ezosala mpasi na motema mpasi toza nango sikoyo eza mpo na papa kokodioko alors chaka kongo asala nini mpo na ya koko chaka kongo naza komona ye ntango nyonso to ntango azalaki kuna na, na campus azalaka koya ntango nyonso kotalaka ye le mosusu ata na ndako awa azalaka koya kotala ye soki azongi ndako azalaka kaka koya kotala ye hmm. eh, nde mikolo nde nazomona ete orke lobi azalaki awa bayebisi ngai babi shaka kongo azalaki alobi apesi biso kutu mbote ngai bi ah soki ezala ta ya koyeba tala lelo na butu Papa Kokodioko akei. Mama, eza question mosusu bato bakotuna biso meme baoyo baza libanda. Ya Koko azalaki na matricule ya RTNC. Est-ce que bondeki kobénéficie na mbongo oyo RTNC anda kofuti to assistance andaki koassiste? Mpo na mbongo ngai nayebi yango ata 50 francs. Mais oyebaki quand même aza mosali ya RTNC. Mosali asalaka na RTNC, bazali kofuta ye, bana mpe nde bakenda kozwa ntango mosusu bazokabana makambo na bango ya baminerval. Et puis ntango abelaki, baasistaki ye, RTNC bayaki kotala ye quand même mpo bapesa mwa lomeya. En tout cas namonaki te. Voilà, madame na biso oyo azali bongo madame ya papa Koko oyo, déjà bien ke bakabwana, mais kokufa na ye bo déjà, est-ce que mama aye mpe to mpe ayaki mpe na maladie na ye? Mama tikala koya te, mama ye nde lelo. Aza na nsima. Nga nabengisi ngabi, aza papa bana na ye, botine bana mitano, fo aya, aya kolela mobali na ye. Azali avandi kuna epa na ngai. Tozolanda ye kuna. Donc ya Koko atiki bana misato? Mibale bakufa, batikali misato. Misato, voilà. Merci. Merci beaucoup. Voilà. Parmi batémoin vivant na ngai, batémoin oyo vivant oyo bakoyebisa mpasi namonaka, mais Dieu merci, toza na Joël, hein? Joël, banda papa bela, on était ensemble avec Joël, donc vraiment on a souffert avec Kokodioko. Mais to remercier d'abord bato basungaki biso ntango abelaka, babijisa nani, autorité morale, en tout cas merci Mishonoka, mama Bono Luzeli, mama Clotilde, bato ebele batinda, mama prophétesse Anne Baba na Australie. En tout cas tomona soutien na bino, mais eloko esanga mpasi ya Makodioko, c'est quoi? Oui, attendez, on va y arriver. Sarah Congo, c'est vrai, Kokodioko a tant souffert, hein, abeli ebele, il y a eu tant oyo akufi, akufi te, tout ça, tout le monde, tu étais au four au moulin. Alors, ça s'est arrivé comment? Na koyoka sango oyo ndenge nini? Bon, lobi 6e 105 ezalaki eloko moko ezodérange mpona Kokodioko. Ngabi ah, en tout cas namoni Kokodioko kala, en tout cas fondaki nezwa ye, tokende etambola na ye, mpona zwaka ye, toki etambola biso, mosusu soki na Joel kotambusa ye mpona de l'air. Mwana liboso? Mwana liboso. Alors maintenant, tala kaka, nakomi na coin kaka wana, telebisi mutuka, nazwi appel, on a un autre comédien, Joël Nkole, oyo aza arrêté 2 semaines. Babenga tiaka yaka mbango, tokende ba mokonzi moko mpona intervention. Nga mpe nasalaka émission samedi, le temps nazonga so na émission e ekomaki butu makasi. Alors ngabi na ntongo nazwa na ntongo, nazwa ye, tokende na ye. Nde Fani Kateleya nango nabengi na butu wana, alambe so ba 5 heures, abenga: "Vieux, na dérange?" Ngabi: "Non, na dérange te, loba kaka." Okokoli akufi, na revérifie, nabengi famille, abayebi soki justement lobi ozalaki wana, il fallait okita nzoka. So nakita, ata mosusu na memi na hôpital, ta mosusu aza moto asuka. Donc akufi na ndako? Akufi na ndako, akufi na ndako. Vraiment c'est très écœurant. Oyo toremercier mama Denise Yankeru. Mais est-ce que ane kobénéficier mpe na santé? Yango. Mission de santé. Parce que biso tolobaka likambo oyo ezali i, ezali i, ezali i, ezali aa. Azalaki na carte na ye, moto anozwa bakisi Joël na fondation. Toka toremercier bango, mais eloko moko ezozanga, c'est quoi? Il faut un spécialiste. Qui est spécialiste na makambo wana? Yali ngai. Mais abelaki na nini au juste? Non, ozwa Joël, ozwa Joël, vraiment yali ozwa information ya balabala te. Tu vas avoir de vraies informations, pas de fake news. Je crois que na bato balanda émission bacomprendre ke Kokodioko toujours bayebisaka Saka Congo badécorer nga te. Omoni sikoyo, il a beaucoup regretté ka décoration na ye. Kokodioko asali kombo Legabele Chikapa, ana koma référence. Bon, lokola tomisanaka à toutes les possibles, tokosenga kaka yango, nasengi la RTNC, esika ebimisa Kokodioko, bas'impliquer, parce que Joël est là, mwana oyo bamibale na Marcel bazala na papa na bango na CNPP. Bamoni comment je me suis bâti chaque ntongo, nazali wana meme ya papa nini mai moni ke tozali famille. Ekokodi kofa loba bolamu na ngai, loba yoka biyoka yoka oyokana te. Ta mosusu papa tolie te, ayebi ndenge aza wana. Naboloba yango na télévision te, non, eza mosala Nzambe apesa ngai. Satan akosepela te kolobaka babétise. De toute façon, Kokodioko, il a souffert. Totika pema na ntongo wana, totinda deja message. Papa Masumu, papa Elombe, papa, nous sommes ensemble. Tokola bibembe te, parce que le moment ntango azalaki en vie, Fani Katele azalaki, omonaki ete est-ce combien bayaki na ndako awa mpona kosoutenir Kokodioko? Mais non, mais esi ntango bamona kaka matanga, amoni baye kokola bibembe. Non, papa. S'il vous plaît, Veshaka, nakolanda o bien ndenge olobi. Eza na eloko moko ebanda odéranger makasi, peut-être à part bamaladi banda obela. Donc kodécorer wana ezalaki mpe digne ya biloko oyo ebandaki kodéranger makasi? Mais oui, mais oui, il me parlait souvent de ça. Bakendaka, je crois, yaki na Fleuve Congo, ah? Joel, Fleuve Congo oyo babengisaki baninga ye, badekoraki ete vraiment etungise trop. Babi, ah, koma ngai nasali, naleki na bato wana. Bon, de toute façon, bon, tosala boni ndenge babakaka ke la semaine jamais mamisi akiti déjà, tokoka mokanda, tosala décoration, mais ate déposte. Ok, alors président Chaka Congo, nakolanda yo ndenge ozokoloba. Vous avez parlé de la chose est durée, c'est-à-dire abeli mpenza, yo ozalaki ne ba CNPP, tout ça. Est-ce qu'il n'a pas reçu une assistance quelconque ya l'État oyo baassiste ntina mokolo la kokufa lelo? Ah, ndeko na ngai Joel, on a écrit partout, mais tozwa soutien te. Soutien tozwi kaka ya mama Denise oyo. Dans la mutuelle de santé kaka. Mutuelle de santé. En tout cas, merci na papa Elombe. En tout cas, bondaki. En tout cas, omoni ke je parle la vérité, rien que la vérité. Yo olobaka nango vérité. Omonaki dernièrement, scandale du siècle, Papa Morumba, 5 mois à la morgue, 5 mois à la morgue. Ni n'était pas intervention ya mama Olive, ntango ti sikoyo Murumba azalaka na morgue encore. Nazongi likambo ya Kokodioko, na remercieleki nanga Fiso Sai Sai. Oyo ayedaka ye. Fiso Sai Sai, tozwa sai, tozwa awa, tozwa ti na CNPP. Fiso Sai Sai, en tout cas merci. Mona azo remercier bato oyo bamoni mpona mpasi mpona Kokodioko. Papa Elombe mpe ayaka mpe, tokende ti na CNPP. En tout cas, c'est très triste, mais vous avez information, bozwa Joël, c'est Joël qui va vous Voilà, dire la merci, vérité. Merci beaucoup. Pesa na Joël micro, to meka kozwa ndeko Joël, simba micro Joël. Joël, mbote. Bonjour. Joël, yebisa biso, oza mwa liboso? Yebisa biso, elekaki nini ndeni papa tant souffert et comme c'est na niveau ya malade abeli bina exactement nini? Bon, malade oyo nde otongisa papa surtout ezalaki kaka Ça micro maladi bien. wana ya maladi ya épilepsie, maladi ya ndeke. Ya ndeke. Maladi wana nde etongisa papa. To ezala so asali maladi wana, barechute nango, yango nde esalisaki baperte ya mémoire. So asali nde bacrise ya bamaladi wana te, azala bien, likambo ezala te. Mais soki asali kaka crise wana ata moko to mibale boye, omona fo asala barechute. Est-ce que c'est épileptique depuis kala ou bien yeka na mokolo pendant que tout ça na Abelaka yango kala. Épilepsie yango ebandaka na kimokolo. Kana ki mokolo? Ebandaka na kimokolo, akoya ebandaka nano, tobanda okipa yango mpena nano te. Ezala so akwei bongo, ekoleka ata mosusu bamwa, omona esalami lisusu bamwa, omona esalami soki tokende kaka na hôpital, alamuki, eyokoma sikoyo na bamoma mo boye, ekomi ayosala, ayobanda, akomi koprésente baperte ya mémoire. Donc akomi obima mpe abungi, akei na ye place mpo akende, boyebi te. Alors dites-nous un peu, pendant temps oyo ye azwaki, abelaki, anda kokweya, tout ça, moko abungi, tout ça, est-ce que assistance ezalaki te ba famille artistique na ye, l'État? Parce que c'est une figure quand même oyo asaleli mboka makasi. Soutien ezalaki nango, soutien ezalaki nango, mais namoni kaka mpo na nga, namona na nga moto apesa faute te, moto mpo oyo akondane te. Napesi nde kaka nyonso na Nzambe, po ye moko nde moto apesaka, ye moto abotolaka. Po biso nyonso tosoutenir papa, ata pa Chaka ayebi, même bato ya fondation wana, na continue koremercier bango mpo bango mpe baede biso. Même na, na niveau famille, moto nyonso aide biso. Mais oyo ekomi napesi yango kaka merci na Nzambe. Ok. Alors, Joël, pendant que papa bandaki kobela, est-ce que bon, l'air asali mwa se rétabli moke, on ozwa ata bono osola na ye quand même, aza ko reconnaître tout ça. Mais il te disait quoi très souvent? Anda biso nini? Bandeko, ozo comprendre, c'est triste. Azo quand même pas koloba, mais zala na mwa courage, mwa mobali, hein. Donc il te disait rien. Donc moi kosola na ye souvent andako biso banini. Papa mingi mingi andalobaka eloko moko. Trop poussé n'a jamais réussi. Quoi? Andalobaka trop poussé n'a jamais réussi. Point nini? Yo o digérer yango ndeni? Nayebi te, banda oloba ngo banda kala, bakutu bamakambo maladi ekoma grave. Ah bon? Botami bozaka mibale? Toza 3. Toza 3. Yo mwana liboso? Yo mwana liboso. Bino to bozali? Biso tozali. C'est triste, hein? Pesa le micro na. Ah. Omoniki mwana akoloba te parce que azalaki très ozomanda très près de son papa. Bango balolaka na scène mpe bango mibale kaka, sa mosusu leki na ye, ye aye leki na ye ya papa Saka tolie te, il est là. Vraiment que c'est très triste komona ke Kokodioko akufa liwa, il est mort pauvre na oyo asali yango. Nazo invité baartiste bakota na Sokoda lokola Blaise Bula ye na Sokoda akomi PCA, parce que na Sokoda yali un 5 social. Loba chanson ne fait sila, il faut sila. En tout cas vomoni ke ezosala bien te ke baartiste bakufaka bapauvre malgré tout. Nyonso basalaka baevre bango kaka ezali pirate. Yango tosengi bakonzi ya mboka basala biso politique culturelle ezosala bien. Quand même, mpe Koko aza engagé na RTNC, aza mosali ya RTNC. Oui, na RTNC. Mais nalobi, papa ozali caméra, oza devant moi, son fils, okotuna ye, eza polémique te. Vraiment nga namona agent RTNC te akotala Kokodoko na CNPP, namona. Kombo na ezali aza na matricule te? Aza matriculé, azwaka salaire na ye, mais quand on était na CNPP, nga namona RTNC te. Je crois que je laisse peuvent confirmer ça. Oui, Jean confirmer, pesa pesa micro. Ah, tu pesa no micro. On confirmer que RTNC a abandonné koya tantôt plutôt te. To azwaka lomeya na ye te, to azwaka mbongo na ye te? Mbongo azwaka, mais ntango abeli, en tout cas nga namona, en tout cas moi j'ai pas vu. Bon, batindela biso kaka biloko, batindela Na bonne année. Biloko na ntango ya bafete. Mwa saki moko ya loso. Provision, biloko ya kolia batindela biso. À part wana, y a pas d'autre? Baassistaki ye te? RTNC assistaki ye te? Bon, RTNC na ntango wana bayebisa biso batinda biso na fondation, batinda biso na fondation, toke na fondation eya kosala mbamo mpe pashaka oyo ya tozwi papa, toke na ye, toye CNPP, toye na papa CNPP, basali mpe baparti ale, bapesi biso mpe place, chambre ale. Na nsima famille oyo eyolanda biso nde bato ya fondation bayaki banégocie na CNPP, nde papa anda kozwa batraitement na CNPP na nkombo ya fondation. Na nkombo ya fondation et non na nkombo ya RTNC? Na nkombo ya RTNC te, na nkombo ya fondation. Voilà. En tout Donc, cas, vraiment même. Et puis Eddie Mazikou, non? Eddie Mazikou. Oui, Eddie Mazikou, l'honorable. Omoni. Tiens, micro bien. Tala ye, omoni, avec un coco. Ah, Eddie Mazikou. Honorable Eddie Mazikou, Eddie vraiment Mazikou, wana en tout cas. mutu na ngai. Merci. Ah. Tout le monde dit Yves Pan, Yves Pan. Ah, wana mutu na ngai. Ye mutu vraiment ayebi pasi ya kokodi, pasi toboyi na ye, tomata ne bamoto. Vraiment que Nzambe azwa lokumu. En tout cas vraiment que Kokodioko lokola lokola apemi apema, en tout cas Nzambe azwa lokumu. Président Chaka, mais il y a une certaine opinion, bakoloba ke ba suivi eza te. Merci de Olivier Soyez allons la micro, allons s'il vous plaît, allons la micro. Ah, d'accord. Bah, une certaine opinion bakoloba ke ya Coco ba artiste et comédien ebele vraiment batiaki ma mokongo. Non, le problème, il faut éviter polémique, hein? Avoir la compassion, ce n'est pas donné à tout le monde. Je crois hier tu as vu leke biso ya mwasi azokufa nani, Suzi, omonaki yango yango, mais awa bana ta mosusu ntongo ta mosusu na bayebi te en tout cas, mais bakoya na bango, bakoya na bango neti masasi kaba masasi abenga na ntongo ntongo azokoya. Vraiment, éviter les polémiques, tozala ensemble, tozala ensemble en tout cas, tozala ensemble. Nde papa Masumu, papa Masumu natindi déjà message elombe. En tout cas baza déjà saisi. En tout cas toza ensemble. Actuellement corps eza wapi? Na clinique kinoise. Des temps programme ebima bo prendre. Oui, famille, en tout cas toremise famille ya papa Kokodioko. Bango moko bazwaki nano première badépense, batiki na batie na morgue. En tout cas lokola eza no ntongo, nakozala nano papa Masumu, papa Elombe, baninga ya mosala, tozala réunion, tosala ensemble, tokepe na ETNC, tozala ensemble parce que Kokodioko mérite oyo babengaka ke honneur digne de son nom. Digne vraiment. D'accord. Sawa to ndenge moyebi yango, Ambrosio na po Damir Ambroso, oyebi yango vraiment, papi maebelanga ke oyebi ke bie Kokodio alingaki, olingaki mingi. Très bien. Alors, vieux Selebou, Yoza na Sonika, c'est vrai, Yoza l'homme intègre, Oza moto moko penza aza mayele. Moi, je crois que Kokodioko atiki bana, ils doivent aussi bénéficier de cette œuvre-là, oh, bamba ba makambo ya sala et ozala malamu mingi soki bolandeli vraiment yango. Alors, président Chaka, tozokoma so na suka, nayebi te sikoyo nini. Zela ntango mosusu kozwa chance ya kozwa PCA, ntango mosusu kozwa chance vraiment. PCA ya Sele, tomeka na kozwa ye peut-être, tomeka kozwa nanu PCA Blaise Ebola ya Sonika, peut-être ya kozwa en ligne, tokomeka kosola na ye par rapport ya disparition ya une figure emblématique ya culture congolaise, Kokodioko. Souvenez-vous encore à l'époque, Yamaoulé, Yamaoulé, quittez-la, quittez-la. Kokodioko. En fait, il a fait un beau temps. Voilà. Ah, vraiment, na Congo, donc, il mérite bah, honneur digne de ce nom. Mais en attendant. Tout le Kokodioko même. Ta micro. Kokodioko, asala, nini moko bo, les gamins de Chikapa. Les gamins de Chikapa, en tout cas. Ta micro. Là, les gamins de Chikapa, talama mingi, bayeke mingi vraiment que ntango mosusu kozwa le PCA, ntango mosusu kozwa chance, première impression ya PCA na biso ya Sokoda, nayebi te que Bandeko wana tozozwa Blaise Bula oyo azali ya Sonika. Je crois nana nalamuki te. Aza en ligne te, tongo tozwa mpenza ye pour que tosolana par rapport ya baœuvre ya Kokodioko po abénéficie nango mpenza, kosala malamu mingi parce que atiki mpe trois enfants, donc kosala malamu mingi. Bon, Chaka Congo alaka toujours au four et au moulin. Non, malgré les gens oza mal compris hein, na. Non, mal, motema mabe kaka, motema mabe kaka, motema mabe kaka. Mbo tolanda wana te, neti omonaki ndenge likambo ezalaki pa ya famille ya Moluma. Tu as vu comment les gens ont mal parlé de moi, mais na suka nango ngambo na faire revenir ko nani Molumba na Côte d'Ivoire, 34 ans, vraiment que si na mesa na ngai mo ndenge balobaka ya rais civilité de Kara, tokili posi biloko wana so olandi biloko wana ti ne pas travailler. Moni que je suis ici, Kokodioko, c'est un grand artiste, on va faire tout pour tout honorer. En tout cas vraiment ekosala bien. Voilà, madame, messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cet entretien. Nini bandeko bako pour retenir? Ba retenir en tout cas, bazala kaka programme ensemble avec bandeko comédien RTNC, en tout cas to honorer Kokodioko.